Chalamayate gerebe. Nguya molimo musatu e travaseo tina nikolo tina mikua. Oh, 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 oh. Sorel, au nom de Jésus. Sorel, bima, ça, bima. J'ai mis ça. Bima, ça, bima. Libère, tigaï, bima, tigaï, libère, libère. Narabi libéré. J'ai mis ça. Na le bi libéré. Libère là. Libéré. Tigaï. Yonde au sali accident. So problem na yo is anini. So yo lingite ba konza. So denge mwasi azo sambela azo sala bino nini. So nani asali likolo yo accident yo. Bino. So bolingi bobo maye. Yena ga mutu. Ya zo niki sa kubali na ye. Ya solo. Eni kubali na za ndo kwa kere mbasu. Ne zo zwa ete. Na mbala na ya kochi makamba ngo. Mbala ni kie. Bako ma usala wa kakwiri. Ba ju wana shwe na nibo sala wa wana. Ba ju oyo na zo sala wana. Mbala na ya kuma wa sala wa kamba ngo. In Jesus name. Kimia partu. Ba ju wana ezo sala bino nini. Eni sa biso. Kimia partu. Et ça, ça nini? Ya solo. Je wana ya rouge. Bolingi angote. Ezo sala bino nini biloko wana. Ezo? Ezo ningi sabino. Kumana eka singo. Aleki biso na grade sote a sote musika. Aleki bino na grade. Kasi ko aye amati. Mukete komi grade to adeje. Na mukete komi chef de service. Na grade mukie. Mbala mbala chef de service. Mbala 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 mukie. Mbala basima musika. Basima musika. Basali nini? Loma to simbi musika. To simbi musika. Alleluia. Amen. So binonde bozawana. Ce matin. Ozo mona makamoto zoloba. Tu vois ce que nous disons. Nyoso telega digide. Nyoso babongisi na tongo po balingi baya na eglise. Bagege baye. Ba manipule mwana. Afungo la porte po atuta mutu ya moto. Bangone ba manipule. Makambwe bele omona ka ezo kome la batu physiquement. Eza télécommandé. Et où t'y na bato? Yoka. Tout télécommandé diabolique. Et koi sami na tongo alelo. Amen. Maintenant, Yoka. Écoute. Oh, tu as zami na ngaye tumbabino. Que le fait de bon Dieu. Libère! Tikae! Na BBC alias nabino. Kindobi kinabino na BBC. Lokolo na ye na libéré. Amen. Elle est guérie. A kango. Sous-naturellement. Na volonge zoka mousa. Na kombo na Yesu Masia. Amen. A piki sami a kango la ne. Elle est guérie de livrer. Kindo kinabino na BBC. Amen. Le père. Tikae. Le père. Tikae. Le père. Tikae. Yo sobo po akelie.
Et songe la bino. Fasse retour. Retour. Tiki. Mwana enda ya kalo sambo. Soka tiki ka priya akobon. Mbaswala ekele ina gauche et ina droite. Kwa mo charge on kam kolo. Kwa musana ba mwisa ne makolo. Na lobi eh. Ma colonne binonde na zongi si rechu esonga tanko yoso koko meka esonga la binon esonga la binon ya yo ma colonne buki angolelo rechu à l'expéditeur au nom de Jésus na commissaire intouchable na commissaire invisible na kombo na Yesu masia apiki sami akangola. Est-ce que tu go bete la Yesu maboko makasi? Est-ce que nous pouvons acclamer l'Éternel?